Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu. Mbote bande ko balandi na miko na biso ya Chico production ni miso na biso ya Sauvons nos familles na Sauvons nos familles ni tumeso na tamu sa miko na biso a te kuta na li bota moko boye ya mwasi to sola nae mama mbote mbote mama na komona nga mama jolo komona nae komona nga mama nono mama nono na oza panani e pana ngai na nda ko libala na nda wa libala na ngai mbale na zaip. Mbaye nanga kima ngai. Mbala kima o. Mbote ne bana boni. Na mbote ne bana 4. Mbaye na mbote ne bana 4. Akimi o poani. Amen. Musale za ete passe le ki yanga na kimaki. Akimi o suka ki wapi? Azongi mboka na bango. Azongi mboka. Suka siki na bana 4, yo boko la bana ndeni. Na sala bilanga na sala ke pa muta futi ngambongo so se bilanga pa muta futa ko kombe afuta nga $50 di $5 non so se bilanga pa muta futa ko $5 ah ufuta nda ko kombe na futa nda ko $10 siko nengi na yeba mama binyaza mama abochi aza akufa bongo papa abochi akufa. Vous avez combien? Vous avez 4. Vous avez 4. Balik, nous avons un bosso. Vous avez 4e. Vous avez un bosso. Balik, nous avons un bosso. Vous avez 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 un bosso. Avant d'avoir $5, bête la gagne le solo. La balle qui 4, nana balle non mon 4. Au temps que ça bang on dégaine ni, au bureau là bang on en dégaine ni. Na balle non, na balle qui non. Bête la gagne le solo non. Quand des bafouta gagne na sala, comme ma elle non elle ça bang on kawana. Na au temps que ça bang on kawana, na passe kak. Bête la gagne le solo, maman kufandi ni. Maman kufaka abela ka. Nenga kufa to mona kapeti. Donc mona mama nante te na mona mama te to mona mama na photo pani atika biso mikeba bébé e bongo papa papa pe akufa to mona e pété bongo famia mama famia mama baza musika baza ate musika wapi baza ni Équateur bongo famia papa famia papa pe baza ni Équateur. Ah, je connais ça, Sosana. Nazana Moutouté. On a considéré que tu viens de Sassandini. Nalanda et Anabiso Mobali. Yepe a Kenda Nae, Azongan Équateur, Ningan Atikalaka. Mais tu es dans le solo, Nabi Mobali a Kimo Nabana 4. Et Salamandini a Kimo Atiko Nabana 4. Aebisanga Kevage à côté, Kandinga Kenda Libela. Ayaka Lissouté, Tilelo. Écoute, on a bana à la bébé. A tu en azemia, bébé, on a bien tu en a bébé à botami. A tu en azemia, et moi. Bébé à botami a ébété. Donc, il y a maman, oui, papa n'a été, oui, maman n'a été, bébé, pas papa n'a été. Aébi papa n'a été. Ou va se condamner. Quand on a salle en abilang. Tu vois, tu as tout la sang en d'un coup, psychola la rendez au vivre. Bande ko Valentine miko ne biso Chico production fondation papa Chico na la sabino ba réalité na la sabino ne ba to ba ne ba vivre na mboka na biso Congo na bo mona nga na kota kati na kati ya bandako pona la sabino ke za ba réalité na sala y mufti yo mona singi ndiko na kota tina ndako botala ndenge ba te be ba soufri na mboka na biso Congo botala ndenge ba to ba vivre na mboka na biso Congo nga mona kota no bolanda. Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire.
Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. Action. Bandeko balandi na mikro na mso ya Chico Production Fondation Papa Chico. Na koti si nakati ya ndako ya ndeko. Kombo nani? Ndeko nono. Na koti si nakati ya ndako ya ndeko nono. Ndeko nono miko bete ya pso ya disoro na ye. Abi papa na ya kufa. Abi ata papa na ete. Mama na ye pa kufa. Abi ata mama na ete. Alaki na mobile. Abote ni bana 4. Mobile wana. Akimi atike na sema bebe o oh, emwa na libumu do yemko nde ko nono abukula badiki nei abiki asala bilanga sela mtu bilanga mtu anafuta ke 5 dola me abisi biso afuta kanda ko yo 10 dola abete abso nono solo nde ko nono na kuti ati na kacha nda kuna yo ningina yeba ocha basa ino wapi basa ino za wapi basa ino na tia na basi basa ino za kote ni namuna ka don au moins banjou na kota kapona la kino ba biso kongo na nde konona permettre ngana kota tina kacha nda kuna e pona la semaine ke za ba realité mona batunde ngi ba souffrir kota nde konona nde ngazo souffrir bon mo mona nda kuna e sima ku tezate e lo ka basa nku tezate e zo mona na te donc chama pe ku tezo mona na te mbe tu peux que je mon na te wala la wapi ronde kono no wala la kana se wala la wapi na la la kana mabele na se kwa nyo la la na se moyo ko so me ponje zate ningine baba ba le kino batanga ka batanga ka batanga ne ko ni ekole ofele ba no pe batanga ka ba no pe batanga ka ne ko ni ka ofele ba yo wala na pso na mikwa shiko production. Osengi ni sungini si ya nini? Na sengi ba sungangai na luka mbongo na teka. Babo na luka ndaku msusu na shanzi ndaku. Po na sunga ba leki na ngai. Suki mutama wabi asunga yo. Eski suki mutama wabi asunga yo koko sunguni si na kombie. Uzani ni sungi ya kombie. Na za posa ya desandola pana kenda nzela lufu na sunga ba leki na ngai. Ndeko nono sengi ni sungi. Abiaza na posa $200 akenda talufu. Posu ngata baliki na ndeko nono kobeta ngano ni suru. Nanga za posa pinyana ye bapinza. Mubali na oboboti ni mwana liboso. Hakimi ote. Mwana mi bale. Hakimi ote. Mwana mi satu. Hakimi ote. Suka lingi. Hakimi ote na mwana 4 poa nini. Tu mbanda obete ngali histoire na opinza bien. Merci Seigneur. Pande ko balandi mko na biso ya Chico Production numu moni na uti sina kati ya ndaku ya ndiko na biso ya mwasi nono nono alaksi nga ndaku na ebi mu moni epesi pasi epesi pinda pasi pimawa siko nana posa ayebisa ngana mobali na ye akima ye pona nini ndiko nono ayana mwe luko moto sala mobali no sengi akima yo tena sala ka iloko te Bon. Qui m'a poigné au bout de moi, Bosa Kimioté, et me balaye Kimioté, Yamisa Kimioté en commun à 4e, à Sundolo Nazim de mon lobby, Nazim Zoki a commis de moi. Et moi, à Kim, et l'on y a salé, puis n'a pas Kima. Na sala et l'eau, t'es à Ibsangakat, na kevage, na go luka, na zoe, upon a peso bon sala, et in d'akenda libella yakati. Moi, y'a bien d'ennemi à Kima. Poi, y'a kalisouté au bain, en arate, et l'eau, comme au côté. T'en suis comme le commun, et la vagité. Bande kone pe ba yaka bazongaka likambo komeleta koma ne kokata bilanga kuna to bande kone ba yaka bakutana nayo bakutana nananga balo banoni balo baka oya lisute avai ne kuna bala mwasi kuna to mboti ne mwali bosa kima kote embala kima kote msa ta kima kote boya 4 kima kimi opwani na ebite pa kuna kena na mboka na bangota kenda ikande na zaki na zeme mwana ya 4e Mbali na zeko nini, pardon. Azamu tabandundu. Ekolo nini? Mumbala. Yo za ekolo nini? Nga mungala. Ndiko nono na kutisi na kacha ndaku na yu. Yebisa nga susu. Elu konye pisa kupenja pasi. Elu konye pisa kupenja pasi. Ndungu zana baliki no. Na bana, elu konye pisa pasi. Epesa nga pasi pwa na zana mbongo tena teka. Ya una yuka ka pasi. Na koiba pete na vanda akana sambila akana nzambi. Ape sangai mbongo na teka na zwa pete.
na vandi kaka. Siko soki ekipe mumba ya fondation papa Chico ekiti pona basunga yo olubani. Na osenga bango merci. So ba pesinga na bandi ko voyager na okanga mana bango. Pande ko balandi na mikono mpsa Chico producer fondation papa Chico obunyo olandi de ko nono. Leki na biso mwasi mwana na biso yaya na biso olandi azo senga lisungi ndeko nono bomoni akufela papa akufela mama yemoko yaya liboso atika na maleki ni 4 abite biso lisula bi abi papa na ete abi mama na ete akuta na kina mobali aboti se bana 4 mobali pa kimi akenda donc ndeko nono azo souffrir binombo bomoni na kotina kacha nda kunae ndeko nono azo souffrir awa senga lisungi binyo ba yo nzamba pambola bozana posa ya kosunga bosunga ndeko nono nzamba ko pambola bino nzamba ko tika bino tia ko barsa bino susu ya kuleka ndeko nono azo bokola bana bitike bano bakufela papa soki bosungie nzamba ko pambola bino te akotika bino te nzamba ko pambola na bosani te tanti Suzanne hein motema ya papa José moi soit kabata la té hein moi soit pesa kata la kate merci tanti Suzanne na koloti ndela nga na yambaki yango nzamba mona yo apambola osusu ya koleka na bosani te papa José hein motema ya tanti Suzanne moi c'est lengua liki miel na gu aliki ngomba fresh na lengi na bosani te mon président de président mobala tai hein yao yangwana na bosani te petit c'est à propre Mama Aimé Cardozo, mama na MC Menci, mama na Aimé Nashiko. Hein? Yawe ya wana mwa sa garde tai. Mwa sa tai na lelo fort. Na bosa ite petit ser propre en États-Unis. Hein? Pamela Bilalaku. Pamela Bilalaku petit ser propre. Yawe ya wana na bosa ite mama Timba. Matimba na Allemagne. Motema ya Pas José. Ayo ya mwana na bosa nite pasteur a kilas pasteur a bomba biso toujours na ba prière pasteur wa zangza biso te na ba prière pasteur soko simi veste na yo kweyi pasteur wa tondisa mana nguya ya nzambe ya kisi tembe ya nzambe ayo ya mwana na bosa nite mama mami le bundes ba bisou na lela fort ya mwana Vous savez pour nous coller les lots. Bye. Merci Seigneur. Parce que yo pessi. Et le ko et le ki motuya. Kosunga baninga na mokili ezateo. Kosunga baninga izala ka eloko malamu. Loko la fondation. Ya papa Chico nzambe ya pambola bino. Se kosunga baninga mosusu kati na mpasi yango nde motu yoyi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Sera bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Bana kosala malamu Nzambe ya kokanisela yo Ezala bato mosusu lelo na sina moyi Lokola za na mbongo Lokola za na nyonso na sina mokila Koma konyokola bato bazanga Miobosani ete lobi okokufa Yango na loba kata bana nyonso bazaka na balabala To bato nyonso bazanga
oyebi ba famille ba utate oyebi te loko nini komela bango mingi bazala pe na mbongo me papa akufa bana lelo ba koma na balabala mingi bazala kana ba moyen lelo ba moyen sila ke bande konangai tango mati tala ba pe ba bazana se zalana mutima mala moya kosunga baninga zalana mutima mala moya kosunga babola pe ba ebazanga bana bitike kobosana ka bango teo ba ebakelela kobosana ka bango teo sala pe lokola papa chiko zambe ya kopambola yo fondation ya papa chiko ekenda liboso nzambe ya pambola bino merci nzambe kolona merci Yoshua, yo solanga. Merci papa. Nini? Mama lobi alinga ko lia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chiko aki olia soso da nzambe apambola. Amen. Merci maman. Papa Chiko babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia le 25 on bayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na loso da nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yumi amen mama la toya mbaye Je suis un peu plus de temps.
Ama est-ce que nous avons le cas d'électeur? Papa. À 5 millions de nids. De à 5 millions de nids. Merci. Merci. Papa, y'a bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico. Fondation Papa Chico. Adieu soit la gloire. Adieu soit la gloire. Zamberanga, pesa e maele. Bakise intelligence et sagesse. Pona kokamba, banana yoe. Na vision yo pesi kolo nanga. La fondation pesi oh oh. Pesa e maele a kokamba bangoe. Bakise la e mikolo awa na sena moye. Bakise la e mikolo na sena moye. Naloba normalement pour na bakinyosu nenga to zabui nani o na mboka na biso aibite genzali zala aibite to vivre na nzala bon to bana to bota mali singa na sega mobutu silelo na tikala wa mwana ngaba histoire ko na banzela ti ah po passe na galio te passe bana bala bomu mobutu silelo bon mutu lo wa mutu o papa o shiko fondala ya production azuli kanisi po bata ba o ba sala bamboka mikili ba mindele bana ba ko biso mawa ne to viva kana nzala na biso ana ko ma Congo. Mutu waza viva kana kota mindele. Aza ba makanti watu. So ku tani na mbonge bele. So ada na mbonge bele. Ako sa ba makanti minene. Alo ko la azu kazonima. Ya ko pesa batu nalo. Ata mikati. Na ko de poto o do le kana ndela. Nga la passager. Merci na ko pelanga ko de poto. Sa na sa disuwe na kei na ngai. Ya ona ko lo bako na papa o ke. Adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala bino. Elo na waza na yo lo ba ngwa ici. Okay. C'est ça. Dans notre église. Papa Chico, vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce que il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. Selon ta En tout cas, tu as aidé Ndekoshiko pour une initiative pour aider Bana Orphelin dans le Mboka, dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, les coquilles, ils ont bien. Ils ont un peu. Ils ont ça, vraiment. Ils ont une image, ils ont des bananes, ils ont fait rien en tout cas. Surtout, ils ont une situation, ils ont fait rien, ils ont fait rien, ils ont fait rien, tout ça. Donc, ils ont fait rien. En tout cas, ils ont vraiment mal à me coller. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Azo zo pena makambo serie abunisa makambo yo no pesa en euro noté nazo bonde na bulumanzambe pesa en euro no ezavantage pona bana o tikina afrique nzama pamola bi
c'est bien pour suivre nos beautés dans le combo de Jésus Christ. Tout ça va nous faire. Puis tout ça l'appel dans le monde, surtout dans la bonne foi. Bon encore pour ça, le beaucoup dans les canisons de Bazui, Chico Production, dans la fondation à Sali. Dans la fondation, on a Bana Oyo, Oufela Babouti, Bana Oyo Badaki abandonné dans la rue, mais dans la Yandeko Oyo, Moukia Zaliko Zoa, Aliko Kendeko, et sa banana moi lipa, et sa moi banana tamoussou, moi espoir mon qu'on a venu. Alors, il y a un gozo pour singa, vraiment, à battre nous tout bas dans la bonne foi, baya. Oui, ça la monte ma malam ya kosunga parce que na yemo kwa a ko kite ko sala musala wana bisomo to mona rande to za na famille comme sur rose na bana mi balemi satu mais comme la ki mbongo to za meza insuffisant mais na zelande ko aza ko na bonne foi malgré que oyo ya za ko zo zo ko quand même pas na famille na mais penser na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors toujours kosenga que toujours ça l'appelle na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe a toucher yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai Zambe tuza kubondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc li bondeli na ye toka mukolo na yo ndenge le kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tufungoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pa kupambola biso pa kupambola pe mabota na biso alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko ya kusunga parce que izali etinda nzambe pe biso to sunga na biso na kombo na biso ko s'abonner na yo et ça la biso bien ko s'abonner na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin Malia Talipa.